Ndeko ya Congo, papa mama, yeba ke soki ozalaka na couple, occasion monene oyo couple apôtre Serge Lukanga na mama Mireille Lukanga bapesi bino yango oyo. Nous sommes là sur la 4e rue pour la manifestation du 1er août qui va recevoir les couples de la ville de Kinshasa ou d'ailleurs par là. Nous serons là à partir de 15h déjà, moyennant 20 000 francs. Il y aura à boire et à manger et surtout il y aura un partage d'idées. Tobengisi bino ba couple ya ville ya Kinshasa ya kouta bisika bapaya boza na vacances na Kinshasa, boya tokoyamba bino, ozali na liteya ya koyoka, ça fera de très bons témoignages pour les autres. Nous comptons sur vous. Boya, venez nombreux. Merci. Boyebake ekoyinda avec RS ezali se moko espace pergola parc Mama Marthe Tshisekedi na 4e rue Limete sur boulevard Lumumba à partir ya 15h juste ngo masolo ekobanda kitoko. Ebongo oyo etali droit d'entrée kuna kutu batie masolo lokola ofele, donc yebake 20 000 francs ya pamba, kolia komela nyonso au rendez-vous. Biloko ya boye, en tout cas soki ozalaka na couple moko ya kitoko, jamais okoki kozanga bo biso. En tout cas masolo ya boye eke kitoko yango mpe biso awa tobeteli bango mbonda tu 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 tu. Voilà, mesdames et messieurs, amis téléspectateurs, nayebi ke boza toujours ebele na cadre ya kolanda Mbonda Ekolo, magazine d'actualité, et surtout réellement que ezalaka devoir na biso ya kosala mosala moko ya malamu mpo epermettre ke bisika partout bozali bozwa bainformation moko sur et à temps réel. Lelo ezali vraiment le 16 juillet, le 16 juillet, mokolo ya mbotama ya Alain Dewa, DG ya Mbonda Ekolo. J'espère que ezali mokolo moko tozokoka tozobanda, tobotami sika, tozobanda mpe makambo ya sika. Mais makambo ya sika yango etombe bien parce que tozobeta masolo yango na baoyo basengeli vraiment bazala à tout moment pene na biso mpo totambwisama ndenge esengeli. Nayambi lelo bandeko ya protection civile, bomonaka bango balekanaka awa, tosololaka makambo mayike ebele. Mais est-ce réellement que Congolais acomprenait réel, acomprenait que makambo tosololaki yango nde esengeli vraiment e apporter bonheur na bomoi na biso? Tokoma beaucoup plus kocompter na baréalité ezosalema kati ya République démocratique du Congo, oyo ngai epesaka nga mpasi na mawa kotala ke vie ya Congolais ekomi lokola lipa batya mwa mbofele. Onde vie ya Congolais ekomi maboka bato moko boye basakalaka na yango. Vie ya bacongolais ekomi lokola étage ya bato moko bamataka bakendaka, eza yango normal, bakopreparaka ya bango bana na bango mpo lobi mpe baremplace bango. Mais yo boza na devoir ya koprépare vie na yo, mais okozala protégé comment? Okosala badroit na yo, okodécouvrir yango ndenge nini? Na badevoir na yo mpe esengeli oyeba yango. Qui peuvent réellement être près de toi pour que on marche, otambola ndenge esengeli na mboka na biso? Lelo bandeko ya protection civile, bomona aza vraiment très doux, très doux, très calme. Naboyi kokende likolo ya trop parce que ezali journée moko exceptionnelle, the day that Lord has made for me, my happy birthday day, my happy birthday. So it's supposed for me to be very quiet, donc naza beaucoup plus silence. Je crois bandeko anglais balali mwa moke. Merci à Benjamin Kilunga, merci à Ingrid Mateta, merci à toute la grande équipe de Mbonda Ekolo, magazine d'actualité avec bandeko société la protection civile. Tokobeta masolo kitoko oyo ekopermettre ke bazala libre na champ na bango, basala mosala oyo esengeli Congolais ayeba réellement ke azali kovivre la protection civile. Toyebi ke mingi boza bagouvernement ya misala ezali ya koblocage, kotyaka bakale na ozalaka na yo médecin, molingi okoma lelo agriculteur, ozalaka na yo soki mpe mécanicien, mais olingi kaka mama moko osote mpo okomi ministre, bakomisa na fonction publique. Nde esika bulu eke kota na mboka. Mutu na mutu ayeba korespecte temps ya bomoi na ye, temps ya oyo ayekoli. Nazali na mwana mboka monsieur Louis Dieudonné Mpojo, azali chargé ya média et communication. Ya protection civile mpe nazali na ba inspecteur mibale bazali yanga na plateau oyo. Mwana mboka azali inspecteur superviseur Bwaka Makombi Timothée, ndeko Timothée, mpe inspecteur Ezekiel Zeke Matundu. Avec bango tokobeta masolo kitoko avec impact na idéologie, sans pour autant qu'oublier le coordonnateur oyo asimbi protection civile, mpe na mwana mboka oyo asimbi masolo kitoko kuna, maître Bob, maître Bobo. Nayebi ke Vandome, nayebi ke masolo etambwisama kitoko. Voilà, tofungoli plateau na biso. Benjamin, fungoli nanga plateau. Namona bandeko nasala bango awa na banda d'abord na fiko fiko fio. Eza mokolo nanga ya anniversaire, hein? Donc nango na moi boni, boza bien ensemble, timi ezali très bien. Protection civile, bomoni bango yeyo, nasala bango awa. Mwana mboka Dieudonné, toyambaki, bozalaki la fois passé la coordonnateur na bandeko be, tosololaki bakama protection civile. Nalingi osala mwa briefing mwa moke, de brief moko kaka ya 40 secondes ou bien une minute. Expliquer la caméra, expliquer d'abord c'est quoi protection civile mpe ba importance ezali na kati ya bomoi ya population congolaise, surtout en général. Bien, monsieur le journaliste, merci. Mais eloko nalingi nasala nano avant ya kopesa yo réponse na oyo olobi mpona protection civile eza nini, nalingi d'abord na manifester na nano, hein, gratitude, na manifester nano respect vis-à-vis ya bato oyo basali ke protection civile ezala. Biso totelemi awa lelo devant le peuple mpona koloba mpona protection civile, toye na ndenge na biso moko te, totelemi na makasi na biso moko te. Opesi nga 40 secondes, me nga nasengi yo, tika nga nano napesa d'abord merci. Merci na nga naza kopesa yango epai ya Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État Fatshi Béton, parce que mboka na biso, 64 ans depuis indépendance, 5 périodes, 5 présidents de la République, ata moko te aye na vision ya protection civile. Moko te atikala kopenser sur protection civile. Moko te. Or cinquième période oyo toza nango lelo, cinquième président oyo toza na ye lelo, Excellence Fatshi Béton, aye na vision ya protection civile. Eloko wana ezolekelanga makasi. Nazopesa ye merci parce que protection civile, ntango nakopesa définition nango, ezoconcerne population, ezoconcerne peuple dans l'ensemble, le Congolais en général. Alors, monsieur le président, avec tout le respect, merci beaucoup na ndenge opensaki na biso mpe na vision na yo ya molai mpo na peuple congolais azala dans le bien-être. Ya mibale, nazopesa merci na doyen expert spécialiste moko kaka toza na ye awa na RDC, le directeur chef de service, papa Mafuta Ngalamen Marcel, parce que aza kodirige misala ya protection civile. Nde bomoni ke biso toyei lisusu liboso na bino. Napesi ye merci, papa doyen, merci beaucoup. Nabosani te coordonnateur provincial, monsieur commissaire Ewel Mulei John, ayebani mingi na nkombo ya John le cordon de la protection civile, coordination provinciale. Ye nde, à part papa Mafuta, doyen Mafuta, cordon John nde spécialiste oyo asimbi matière propre ya protection civile. Monsieur le cordon, merci, avec tout le respect. Alors maintenant, expliquez biso na moi 30 secondes c'est quoi protection civile, parce que balandaki yango, balingi mpesa explication moke po tokotala ba question lié. Protection civile ezali nini? Protection civile, c'est un service de l'État, c'est un service public oyo l'État atie mpona koassurer protection ya population na bamakambo oyo ekoki koya comme barisque, bacatastrophe, badanger naturel, badanger surnaturel oyo ekoki kobebisa vie ya peuple, ya population, kobebisa environnement na ye. C'est un service de secours et de protection pour la population contre les risques et les dangers. Voilà, bacatastrophe eza ebele naturel oyo protection civile esengeli azala toujours pene na biso mpona koluka kobatela biso tokwela bambeba wana te. Est-ce réellement vous avez déjà fait quelque chose depuis bobande yango déjà, bacatastrophe ni bomoni déjà ke oyo lelo au peuple a bénéficié derrière moi balisungi à travers protection civile? Bon, jusqu'à preuve du contraire, omoni soki okoti na ndako ya moto mpo oyo ofanda na kiti, faut afandisa yo, faut apesa yo permission. Toza na permission ya koloba, ya kosala sur le plan administratif, sur le plan pratique. Makambo oyo ba permettre biso nanu tosala. Dans la... Le plan administratif, c'est que sur le terrain vraiment boza te. Parce que les autres sont dans la explication c'est que beaucoup plus musala mo c'est beaucoup plus na terrain que na administration. Lokola omoni biso awa tozali na yo na studio na yo na kati na émission na yo, nous sommes sur le terrain. C'est-à-dire que tozali sur le terrain. Mais oyebi moto oyo aza ya kobatama na moto oyo abimi polele boye nani aleki moninga? Oyo aza ya kobatama aleki na mayele. Biso tozosala en suivant l'ordre établi par la hiérarchie, kobanda na ye oyo aye na idée ya protection civile ti na bakonzi oyo baza kokamba biso, ti omona biso ndenge toza boye na bainspecteur liboso ya peuple. C'est-à-dire sur le terrain tozali, toza kosala, tozali opérationnel. Nous allons le prouver au cours de cette émission que tozali mpe tozali opérationnel. Nakosola bino bientôt. Namona mpe bandeko na mopanzi, namona mwana mboka Timote. Boni santé, ndeko Timote? Santé eza vraiment bien na ngolo ya Nzambe. En qualité inspecteur superviseur, est-ce que vous avez déjà na terrain pour na remplir ba tâche na protection civile? Oui, naza na terrain, naza vraiment na terrain. Baelema bazali? Baelema mpe. Toi, oza inspecteur, faut faire inspection quelque part, c'est que nayebi te comment est-ce que oza koévoluer plus. À part ça aussi, barelation bozala na baservice beaucoup à l'intérêt, est-ce que cela marche de pair vraiment na bavision bozala na protection civile? Oui, Nzambe azosunga. C'est opportunité ya koloba baproblème bozango na kati, pense. Azosunga biso. J'estime que naza sur le terrain mpona koinstaller to kodéployer baagent na biso oyo ya protection civile. Donc mission na ngai lokola inspecteur superviseur à charge de mission ya ba OPJ na bainspecteur na département oyo ya intervention, c'est que soki natelemi, nabima sur le terrain, tozalaka te. Biso surtout bainspecteur toza base mingi na mibeko. Tofandaka, vu que tozomona désordre makasi eza sur le terrain. Motu moko aleki, abenga naza protection civile, mosusu aleki, alobi ngai kuna nani aza mobomi moto. Donc biloko ezoleka sur le terrain, bazozwa vraiment lomeya to kaniaka mpe ya leta oyo ezofandisama na kati ya poche na bango. Nde biso bainspecteur totelemi. Na kotelema wana ya biso, tolobi ke sikoyo biso moko tosala mosala. Mosala na biso ya liboso eza ke soki tokutani na moto oyo aza vraiment na molongo te na kolandisama mabongisi na biso ya protection civile wana, leta ebongi atia ye maboko, atia ye maboko, atuna ye lolenge nini yo bandi makambo oyo. Oyo ya mibale, totelemi vraiment lokola bato na souci ya mokonzi ya ekolo, Son Excellence Monsieur le Président de la République Fatshi Béton. Pasi oyo ezoyela peuple ekende liboso epai na ye mutu, ya mibale ekozonga epai na biso babranche oyo ya ye. Tozali mpona kosoutenir ye, kotia ye maboko lokola Josue na Hur mpe batiaki Moïse maboko. Na lolenge kani mokonzi azomona bamarché ezopela bamoto, bato, makambo ezosalema ya mabe, bacatastrophe grave na baprovince to na kati ya biso ville province ya Kinshasa? Pourquoi biso tosali nini? Toza lokola bato tokangaki maboko, totala na mosika. Moto na moto atelemaki na lolenge na ye: nga naza ya protection civile, nga commandant boye, nga naza ya protection civile, nga coordonnateur boye, nga naza ya protection civile. Moto na moto amipesi nkombo na ndenge na ye. Nde biso bato oyo toza basomi, lokola tobenga yango lokola bahéritier, parce que toza dans le bon, totelemi liboso na yo, papa na biso ya mbonda ekolo, mpo na koloba eloko oyo eza esengo mpe badifficulté oyo biso tozali komona sur le terrain. Nde tozwaki ndingisa wana epai ya coordonnateur ya ville province ya Kinshasa, oyo directeur Mafuta aponi, atie commissaire Ewen Mulei Jean Ndabi te. Bokende sikoyo. Mais comment est-ce que sur le terrain vous avez réussi? Est-ce que vous avez vraiment la kimia mpe boza koexercer mosala no sans problème? Bon, na terrain, bandeko tokuti bayambi biso na kimia, tokoki koboya te, parce que avant tokɔta sur le terrain, tokomaki mpe na badirection wana nyonso, na badirection provinciale. to coordination provinciale na bango na direction générale na bango. Totikaki mpe mikanda na biso, bayambaki biso ke tozala mpe na bomoko, totravaille mpe elongo mpo na kosunga peuple na biso. Bayambaki biso. Ah, voilà. Est-ce que pas ndeko na ngai, ndeko Ezekiel ya boni santé? Vraiment, par la grâce de Dieu, santé eza malamu vraiment. Lelo très bien. Lelo oyo mingi ekoma kota sur le terrain, bato mingi bakoma omona baacte mingi, ekoma baservice ekomi ebele na terrain, ekoma lokola batracasserie mo quelque part. Nayebi te, protection civile lelo oyo, bino bilenge bondimi botravaille na kati wana, babi tout ouvrier mérite son salaire. Lifuti nini bokozwa, bokobénéficie ndenge nini? Et à part ça, bozo koévolue ndenge nini vis-à-vis na bandeko bokuti kwa bapolicier, baservice ya ndenge na ndenge? Et population mingi ekoma lokola tracasserie mo quelque part. Bozosala mosala ndenge nini? Bon, vraiment nazoprofite kopesa joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Ozalaka yo moto apense nango ya bango, baboyi na bango ngai ya, mais merci quand même na ngambu na yo. Vraiment, avant kobanda, nazo koféliciter président na biso ya République, chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi. Kala ndenge papa na biso auti koloba, toleki na bakonzi ebele, mais moko te atikalaki kotelemisa service ya protection. Voilà, voilà, kota sikoyo kata libusu lidusu mbala moko. Bozovivre ndenge nini? Salaire okozwa ndenge nini? Quelles sont les modalités mpo bokuti kati ya terrain oyo de permettre bo évoluer malamu? Donc pour le moment tozali Oza inspecteur, tâche modèle oza nango? Nazoloba vraiment oyo tozali pour le moment, toza kose sacrifier corps, âme et esprit, bénévolat. Ah bon, bokoma loka basecouriste, loka bacroix rouge. Donc toza protection civile, tondimi nano yango mpona kosoutenir mokonzi na biso na tâche oyo apesi biso. Tondimi nano bongo, toza nano bongo. Ya mibale, sur le terrain, tous les services ya l'État bayambi biso, ezala bapolicier, ezala o baservice oyo oyebi, baministère oyo oyebi, vraiment bayambi biso, tozosala. Mais sauf que toye kokutane na terrain mwa kaka ndenge outi koloba, bato oyo ya lokuta wana bazangaka te, ebele oyo bazali kotracasser population, kolia bambongo na bango. Yango raison pour laquelle omoni biso tozongi même na média po toyeba kosali kopesa message wana. Toyebi ke bachef na biso bazolanda, directeur ya biso ya protection civile azoyoka nde totelemi na télévision mpona kolanda le coordonnateur, commissaire Ewel Moulay, oh papa na nga Jean azolanda. Donc c'est un peu ça. Babiloko tokutana yango, il faut toloba yango, bafaux bazali bakota déjà. Neti nini ozodénoncer? Parce que nini, neti nini po tovi tokourir derrière le temps, neti nini ozodénoncer par rapport ya ozokutana yango na mosala na nzela? Tokuti bato mosusu bakabola ba, c'est-à-dire balettre mosusu, bafiche moko technique na nkombo ya protection civile. Donc c'est que eza équipe oyo bale koévoluer bien avant na koma protection civile, mais baza baagent protection civile te. Mais c'est ça, bozala clair, boloba clair, bozokomela maloba te. Bamema nkombo ya komema, mais bazali badiplôme nango te. Très bien, nakozongela ngo, nazosoki epa na yo eza communicateur na biso, tokokota no mozindo kotala yo. Bainspecteur balobi ke bon, pusi katake bango mpe bango nde baza beaucoup plus sur le terrain. Baye administrateur na administration bapesi bino rapport. Soki otali caméra wana, mokonzi ya mboka, chef de l'État azali wana na bakonzi bino protection civile bazala mpe na population bazolanda yo. Nini oyo population akoki kobénéficier à travers protection civile, mpe nini oyo bozali kosala mpo borécupérer notoriété to mpe bavaleur na bino vis-à-vis na bato oyo badribla bino depuis kala kati ya mboka oyo? Tala caméra, tokei, oza na 3 minutes, développe yango. Monsieur, monsieur le journaliste, tu es parti trop vite en besogne, parce que makambo oyo bainspecteur balobi awa, il faut napesela yango sikoyo précision, après napesa réponse na question oyo opose. Nayebi yo oza toujours boye, bofosi na mwa thématique moko boye. Tokei, stratégie na yo. Mpona nini? Parce que sur le terrain, il y a du faux, il y a des faux. Mais maintenant, nous sommes devant le peuple qui est souverain. Toyebisa, ok, tozwi barapport wana, sikoyo faut topesa précision, topesa éclaircissement au peuple, ayeba qui est dans le vrai, qui est dans le faux. Organisation ezali ndenge nini? Soki tosali yango, ekopermettre na peuple. afungama misu, ayeba akoyamba nani, akoyamba. Voilà, toki sikoyo mpo toza na derrière le temps. Nalobi boye, na mise au point oyo tozosala, tozosala yango à l'intention ya bakonzi oyo baza kogérer biso. Oyo tozoloba, tozoloba mpo bango bayoka boye. Ya liboso, protection civile eza na direction nationale moko. Direction nationale ezali dirigée par le doyen Papa Mafuta Ngalamene Marcel. Azodirige yango na ndenge ya ye moko te. Il a été nommé par ordonnance présidentielle. Ordonnance yango oyo, ordonnance numéro 23/180 du 24 août 2023 portant nomination des hauts fonctionnaires de l'administration publique. So tofungoli ordonnance oyo, tokokuta na ministère ya Intérieur et Sécurité 1 Mafuta Ngalamene Marcel comme directeur au fond. Donc l'État ayebi ye, apesi ye mpe bapossibilité ya koorganiser mosala. Ordonnance yango oyo, tokoma na point wana. Ordonnance yango oyo. Donc azosala mosala na ndenge ya mafia te, na ndenge ya ye moko te, mais il a été nommé. Ordonnance oyo ekokufa to ekozala abrogé soki ordonnance mosusu ebimi. Mais jusque là eza luka yango. Jusque là eza kaka yango. Et puis il est opérationnel, il dirige bien ce service là. Ya liboso yango. Na kati oyo baloba moke, ordonnance ebimi, bapesi ye bavaleur wana. Est ce que bapesi ye bafrais ya fonctionnement mpo lelo oyo protection civile ezala force ya kosala mosala? Parce que bozolela, de l'autre côté ya ye aussi des faux, des fois wana bango batikali jamais kozala kozwa batitre wana ya nomination oyo, mais ye du moins azwi chance wana. Donc azwi chance wana, est ce que bapesi ye mpe baprérogative ekopermettre aévoluer malamu na équipe ya protection civile? Nakopesa réponse, hein? Mais totia nano entre parenthèse. Nalobi boye, directeur chef de service banome ye, il faut bainstalle, il faut bafandisa ye na kiti. Omoni gouvernement ntango ebimi, maman première ministre, avec tout le respect, amemi bato na ye, baki na parlement, apesi programme na ye, projet endimami, bafandisi ye, ça opérationnel, bapesi ye bamoyen oyo esengeli. Directeur chef de service ya protection civile, il faut bafandisa ye. Na bafandisi ye te. Mais en attendant, si l'intérêt de l'équipe mosusu ezosala, esalaka déjà, ezoliaka, ezofonctionner na nkombo ya protection civile. Sur le terrain, équipe oyo ezosala ezali dans le fond. Équipe wana eza koutiliser signature ya directeur chef de service, bascanne yango, bafotocopie yango, bazosala makambo oyo ezali légal te. Alors biso toza kolanda ordre. Nasepelaka mingi so namoni panneau moko bo chef de l'État atya boye, la droiture, tout droit. Toza kolanda droiture wana. Donc il est en train d'attendre que moto oyo anome ye apesa ye le moyen qu'il faut ainstalle ye, apesa esika ya kosala, apesa bato na ye tout le moyen possible, le matériel pour basala mosala. Mais entre bino boza déployé déjà? Entre temps toza déployé, parce que tokokanga maboko te. Il faut travailler parce que sur le terrain il y a des risques et catastrophe ya ndenge na ndenge. Il faut tout travailler en attendant que bapesa tout ce qui bapossibilité kopermettre ke installation esalama nyonso tout. Voilà, nous sommes opérationnels. Deuxième point, coordination provinciale ezali moko. Coordination provinciale wana ezali dirigé par le cordon commissaire Ewel Mulei John. Totangaka nkombo na ye po spécialiste na coordination ezalaka ye wana. Ye nde asimbi formation, ye nde asimbi coordination ya coordination. Excusez, notre question moko, baoyo bakutu bokuti na terrain, na terrain loka babiso toza balokola baadversaire moko quelque part, bato bakuti wana baza dirigé par qui? Ah, baza na bato na bango oyo bango bamifandisi bango moko, eza lokola basoto proclame. Po tala mona makambo ya bino, namona yango, c'est comme si okocréer desordre mo lokola aseko ebimaka na achako oyo ekobima, bato soki ekotaka bisika na. Or protection civile, tozotala mokanda ezali kaka moko au chef de l'État abimisi moto yango. Mais de l'autre côté, bokiti sur le terrain en rapport ya déploiement na bino, bozokuta eza na bato mo azotravaille na komba protection civile. Mais bato wana bawuti wapi? Baotravaille na ndingisa ya nani? Nani azali mokonzi na bango? Nani azali kodirige bango? Faut kodénoncer. C'est pourquoi toye mpo tosala mise au point oyo peuple ayoka, bakonzi bayoka, bazwa badisposition mpona kotia bacadenas, kokanga baporte, bafenêtre, baissue oyo bato wana babimeli, bakoteli mpo trouble. Bon, sikoyo toloka tokende pepe, tozo courir derrière l'état, totika solo ba 8 minutes, 10 minutes comme ça. Tala caméra sikoyo, mais kaka kopesa message oyo eza important, oyo ekopermettre ke ba inspecteur sur le terrain bazala na badifficulté te, to population bazala na difficulté te koyeba ke oyo vrai ou faux. Ok, dénomination ya service ezali protection civile. Peuple ayeba yango, ezali police de protection civile te, police de protection d'incendie te, protection civile de dénomination oyo eyebani epai ya chef de l'État ti bakonzi nyonso balandi yango wana. Likambo ya liboso peuple ayeba yango wana, akanga yango. Sur le terrain, protection civile aza na tenue te, tenue eza te, tozali non apparent. Nous attendons les ordres, hein, oyo ekouta na hiérarchie mpo tolata tenue na biso. Donc so bamoni moto alati tenue, bakoma soki na nsima awa na mokongo so na liboso, azali protection civile te, eloko te, eloko te. Troisièmement, protection civile aza na carte sur le terrain te, carte eza te. En attendant badisposition légale oyo ekopermettre ke to utiliser carte. Piratage, moyibi, bacarte ya lokuta bazokotambola na nkombo ya protection civile, basali balogo ya bango moko, ezali balogo oyo ezali international oyo te. Ndenge omoni yango, tala carte otambola na yango, omoni carte protection civile. Hôtel de ville. Euti na hôtel de ville. Donc nous, nous, nous sommes dans le bon. Carte na biso yango totambola nango en attendant tozwa oyo mpenza baprécise ke protection civile. Et puis peuple faut ayeba ke déploiement ya baagent eza kosalama, ezali kosalama na ndenge ya yango moko te, ezosalama suivant, ezosalama suivant un ordre bien établi. Soki bamoni mutu sur le terrain aza na badocument, badocument wana ezali document officiel signé soit par le directeur chef de service, soit par le coordonnateur provincial, signature kaka mibale wana. Ezali scanné te, ezali photocopie te, badocument originaux. Soki peuple amoni bato wana bakoti epa na bango to baye na service na bango, bayamba bango parce que badocument wana ezali officiel. Champ de travail na beaucoup plus ezali wana. Champ de travail ezali ville province de Kinshasa, les 24 communes nde champ de travail na biso. Donc na kati ya bacommune mosusu déjà bato baza opérationnel. Déjà baagent bazali déjà na kati ya bacommune mosusu, bazali opérationnel. Bafrontière et partout. Toza kokende moke moke, tokóma na point ya frontière. Inspecteur Timothée akodéveloppe likambo wana. Très bien. Ndeko ya Kongo, papa, mama, elege, ntango esi ebelemi. Yo moto oyo ozali kolala na pongi, lamuka mpo omona misala kitoko Fondation Jonathan Sangu aza kosala à travers baservice na ye ebele oyo eza na kati ya fondation. Yebake na Fondation Jonathan Sangu, à travers FJS devise na 500 francs ya pamba par jour, ekosala ke na suka ya mvula, yo na libota na yo mobimba bolia, bomela mpe bofete kitoko. Tala baoyo bapesaka confiance na Fondation Jonathan Sangu, bafetaki kitoko mvula oyo euti kosila. Nde biso bamama tosepelaki, toadhérer na kati, tokomi kopesaka mbongo chaque jour, nde moto ya moto na moto ndenge asepelaki kopesa. Avantage na ngai ezali parce que na mosala na nga ezosala mwa makambo ebele. Moto aomona kaka ke biloko eza mibale, misato na mesa, biloko moke boye, mais na nsima nango makambo ebombama ya mwa mingi. Réunion oyo ya fondation, mpo namona baninga nde bakɔtaki, basali, bazwi biloko yango, ngai mpe nabaki nga mpe fo nameka, nga mpe nakota yango, nakoti nde namoni ekende bien. Ebongo na cadre ya baformation wana kutu, lala na yo pongi ya babebe, mpo baformation eza ebele lokola makeup na misala ya ndenge na ndenge. Na oyo etali kozwa mosolo mpo na yo moto ya mombongo, ndimela ngai ke soki kaka okoti kuna, nyonso ekozala. Je vous informe ke soki yo otelemi te, mosusu aza te. Biso nde toya bana ya Congo, yo na nga tokosala ke tozala bien. Ntango tolobaki na projet FJS devise kuna, tolobaki bongisa bonane ya bana mpo na yo mutu ya tembe, yaka le 24 décembre. ya meme année oyo tozali. Yaka yo moko omona bimona meso, ekosala yo bien. Mpo na kozwa bango, ndimela ngai ndeko ya Congo, benga bango kaka na ba numero oyo mpe bakoyamba yo avec impact mpe na ideologie. Na Fondation Jonathan Sangu, mpo na nyonso ya social, yeba ke oza mobimba. Fondation Jonathan Sangu, yo nde mosungi ya peuple congolais. Fondation Jonathan Sangu, congolais andimi yo avec impact na ideologie, yeba ke misala na yo emonani. Mosala kosala eza te Jonathan Sango. Epa Jonathan Sango mosala enami.